ye koya oyo etali ngai te me ministre nyonso baministre nyonso oyo batikali baza na système yango toyebisi président ya sénat bayasi lukwebo na lire na yo ozokende yebe biso tomonaka deja mosika bareunion nyonso esalamaka toyebaka ko ezali ke puiske bazalaka na mwa balade moto aliboso eza ngobila baindien soki okende na kini marché eza ya Joseph Kabila oyebi yango te ozo soutenir mutu oyo batuni wapi Thomson Azi Thomson ya décembre atakeli ba chinois c'est grave chinois bandi bataka ba kwisi biloko wana bakini marché soko moni kaka eza Joseph Kabila nano mona te bakosi kaka kini marché okanisi sokande kaka kanambe kazembe IDPS viva IDPS viva Fatime qui vivra Mwamba watamutambo ayoki nini Shadara Ramazan sha ayoki nini Boni wapo ayoki nini Mabunda Janine Yama ayoki nini Martin Madidi ma ayoki nini oh tipo mandefu ayoki nini ikomandai betere fachi mabo betere pourquoi c'est la main millions en prison il est best viva Fatime Kisani me nazo kama omoni batu bazokende puti omoni ba bal représentaka nation iyo zone puti osoki ba gagner ezali kama Félix Sekechilom est-ce que ndenge to poni boy facha le chef de l'état très bien tina li fobo okodae yo olomolae c'est ça olomolae ote sote sali boye Félix Arododa aza toujours chef de l'état très bien amena oyo ezosalama ezalaka honneur ya pays nde tala ba marocain ndenge bakoti na stade plein à craquer mais yo aussi bino boso ya bolobi ute okena biso te soto gagné eza likambo ya Félix Sekechilom yende akoka abanda bonani kosala boy omoni nalobaki liboso photo oyo Katumbi bakangena ba joueur c'est grave. Tozo yebisa pe mu tozo le bozanganga. Soki bozanganga, sala sariki to yeba yo. Très bien. Sala ici ni moko ya kinganga. Ba minele we bazali ba savant. Ba sala ba avion. Très bien. Yo kinganga na yo kindoki na yo sala nini? Ataki beaucoup mais soko marate. Omona ki ezi loko moko ya kotikala mutu moko ozolinga bayeba yo po oza na kisi na yo ozwa nini? Zéro. Heureusement ba petit ba visita ye. Afina mi akomi ko sengo ba combattre ba congolais bo sikoli bisamaki. Eza biso te yo moko loki ba problème. Lobi ba petit ba levité. To yo ba kaolo ba oza na kisi. To sila na lelo. C'est là to tiens na naissance. To mona ndene ki se koziki. Ndako flam. Ba yeko bomba. Mais ba petit ba levité. Yo loki biso na aran ba petit quartier. Kuna nyose ba levité. To koyeba kisi na yo. C'est ça. Tokoyeba kisi na yo bana matete nyonso balobi okoyoka nini so eloko ezali honneur ya pays kokende na
coupe du monde ezalaka honneur ya république eza ya idps te eza ya faci te eza RDC mobimba congolais nyonso ensemble ntango bapoli wana bazoloba bane bapoli bazoloba baluba bazoloba baswahili bazoloba bangala bazoloba banani bakongolais bapoli mais ntango faci akoti na stade affaire honoré RDC toyokisa ti bakuni oyo azoloba nini Félix Sekeli azo gaspiller mbongo mais yoka monta oyo baproposaki bajoueur ya Maroc $100 000 100 000 prime papa 100 000 prime awo tolobi 20 000 izibidi otomona nzala ete 20 000 elekebele 100 000 comme prime joueur nyonso ya Maroc oyo abeta bapesi combien $100 000 américains tona bango ya dollar eza mata awo kozomona joueur azalaka stade soki joueur azobeta asengaka mwa nini bino ezala topoli tolongo bakongolais ezala tokanye tolongo bakongolais faci alongwe toza wana yo ya olongola faci faci aza wana ti mokolo soko akoya eloko ya liboso communiqué ezali ke tozalaka na bato oyo basoutenaka UDPS epuis basoutenaka chef de l'état basoutenaki ya Tchichi à l'époque eza na combattant moko asala magasin na ye yango nayebisa bato balingaka baboutique olinga kosomba biloko na place oyo ozalaka na mwaya biloko na peut-être biloko na yo ya ndako toza na magasin toza na établissement les greniers eza na nzela ya poids lourd okei wana okosomba prix eza prix ya le peuple ni d'abord ezao même bato ya présidence même bato ya ministre toza na eloko ya un combattant très bien kenawa na poids lourd oleki apollo na arendolo okomona bakomi établissement les greniers eza esika ya combattant soki tolobi bongo yebelando ebanda de proposition moto wana banda kosenir biso depuis kala donc aza moto ya kora mikora koza très bien et papa Laurent na mama nano donc mpona masolo ezali voilà tokoti na moment tozoloba na este ya RDC este eza boye kere ya este Kagame asiliki mpona nini Faci akeye koyokana na Museveni puisque Museveni ayebiseke te tipo ozomona aza te tete tonyata boro tosala nini c'était prévu Faci a se déplacer président avandi kaka boye alebi te nakende te mais avant akende ayoki Jean-Claude Van Damme combattant IDPS. C'est ça. C'est ça. Ça c'est bon. La fédération IDPS États-Unis. C'est ça. Ce robot mélange avec. Ok. Amen. Fédération États-Unis. Jean-Claude Van Damme. Akiti awolelo. Très bien. Na banevera. Akiti bona nini puisque bayokana na président le vice-président nazala bainvestisseur oyo bakoya kosalela ville oyo bazobenga Faci nani beto alebi te yo kaka ndenge olibe bale président d'abord ngai nalinga yo mingi nayoka bamosusu babengaka ngai naza belge naza boye mais naza congolais de père et de mère c'est ça mais tokota babindeli yo mona babindela yo azala congolais bongo Van Damme azala congolais vraiment il n'est pas suivant Van Damme akiti lelo na mwanini kantukubianza eza na acteur ya États-Unis asali bafilme role Van Damme ta asimba masolo azao
baye bakiti na ba-investisseur mpo baya kosilisa document contrat oyo bayongonaki na président alobaki boye kende bengela ngai bato bosala nini donc ndenge bakiti boye baavion na bajet ezawa bakotonga nzela ya maloko bakosala bastade bakosala biloko ebele donc président alobi te bongo filme okosala alobi te filme nazobanda yango sikoyo nakokende ti nakingako kingakati très bien boyoka dossier ya Chebeya vana continuer dossier ya Chebeya basali balobi boy selon ndenge basite bakombo mosusu oyo bazalaki impliqué na liwa ya Chebeya bafongoleli G cela veut dire bafongoli babandeli dossier très bien mutu nyonso bakotanga beko toko ote ngai kabila ya nani simba très bien oyebi na rais ana avanda na se rais très bien ote yoyebi ngai te rais ya nani bazokanga ye dossier nalobi bien landa c'était hier avant-hier balobi babandeli dossier point par point oyo nyonso aza cité ni de loin ni de près na liwo ya Chebeya beko betele fachima état de droit en marche est-ce que so bakangi kabila eza dossier Félix Sekechilo jamais état biso ezali état de droit très bien toyeba nani aboma Chebeya donc babandeli dossier babandi déjà ba plaidoirie et bandeli plaidoirie mutu nyonso oyo ezala kabila ezala oyo John Numbu azala interpellé arimedia mikolo oyo masekeza te na état de droit ezalaka libertinage te soki obomi motu nakoboma motu immunité ezalaka te na moma tozoloba tosengi badepute oyo bazovote na Assemblée nationale pour nous colomber le ministre de l'économie. Nous, les peuples congolais, ensemble, nous disons non à ce ministère. Il est un anti-valeur. Allons-moi. Ils doivent dégager. Il ne mérite pas notre pays puisqu'il est là comme un kabyliste du sang. Très bien. Il est là pour étouffer les œuvres du chef de l'État. Allons-moi. Où sont les Thompson? Ministre de l'économie et étiquette Ndoki Chalou pour cela nous interpellons nos députés nationaux. Ils doivent signer l'émotion pour faire partie les messieurs. Qui sont pour Très bien. C'est un anti-valeur. Son dossier, on vient d'étudier, on va reporter les quartiers. Les trois, c'est semaine prochaine. Les trois, c'est mercredi. Non, les trois, c'est dimanche. Les uns, les faute, ils ont continué à lobby boy. Selon Dengue, motion Dengue Sengelaka. Et Sengelaka de 100 plus. Signature. Cela veut dire signature, on va signer déjà qu'on a. Et les Québec, Batomoni Balobi, Banani Basa pour traiter matière de départ du ministre. Banani se bandit, alléluia. Amen. Allons à Kende. Bah, ben intérieur, on a gouverneur à Villa Kinshasa. Dala. Oyo Kani. Bazoloba. Wo.
kolongola ministre économie eza kodestabiliser l'union sacrée. Yoka oyo zoloba olobi ke soki ministre, cela veut dire ata oyibi lokola toza na union sacrée atika yo moyibi il faut azala wa permettre c'est est-ce que na union sacrée toyibaka soki oyibi wa permettre c'est soki oyibi état de droit ekangi yo alime très bien ndenge moko na ministre ya intérieur aselo amoshira Hello, étiquette. Wote hello yaka kote. Banda hello. Wote ete amoshira banda amoshira. Hello papa. Oh epongalaje ste epongalaje se banda. Oh hello. Woto chekedi. Ane. Ngane kime? Nalena bora. Nalena mwana fora. Batuniye. Yo musana no kwatake kaka. Ba vice gouverneur, ba gouverneur. Olie ovangisa ba institution, oza toujours rediviser. Musana ne sala kandenge nini? Oh, ba député na ngaboni misangai. Mais là on a loba quitté ezai par erreur. Boni misangai. Et là ko beto zoloba. Tozana ba na kati ya IDPS. Nazo kama eloko. Yango nazo yebisa mokonzi mboka. Eloko offre oye yaki ezali ya ba sapeur pompier. Ezali offre et ya yoka santé. On est recokende eza ya parti de pes na fachina beton très bien ozoyoka niveau donc basé tout fait batouana puisque bauti pas yokaso basé ko tout fait œuvre o ezali kuna yango to yebisi chef de l'état likambo ebalandelango na secrétaire ya ministère yani intérieur na directeur balandela puisque bangonde bazali balobi boye o eza bora ide peste o eza bora ya puisque batwana mutano bango eza shada mais pas longo bango papa na lobi secrétaire général o eza nommé pas shada ako changer jamais muto azali nommé et pas shadari eza na ministère nyonso ako changer bangonde bazali na ba ministère nyonso comme ba secrétaire généraux. Mais nous allons le dire. Bato nyonso bazali ko umela tirelo na ba ministère nyonso et ba directeur baza nommé pa nani bango eza boye bango basala eloko wana omoni ba offre ya bino biso tokokota na bino kuna mwayo okota kuna eza te bavimbisa système olie ministère ya engagé 300 personnes ya elekisa 300 engagé 600 mais ils ont bongo donc fictif alekisa azoba bikolo bato na ye nyonso wana bamembre ya nini ya pepe e oyo na yo koyoka lisusu c'est déjà ya SNL j'ai appris ceci puisque moto anome déjà SNL eza na Kabila makambo échanger puisque c'est ça il faut nani achape pesa ya atundeza nani Kabila achapa mtu na 2019 batu yose bachapa na après fin mandat ne Kabila noma bango c'est SNL tirelo j'ai eu des informations afutaka ba membre ya PPRD c'est grave bango mbongo chaque fin du mois basala te basala nini
C'est grave. Papa, maman nazoloba. eza solo Eza likambo ya kokosela motu te. Eza vrai version. Moto aza ya sinele aza membre ya nini? Aza membre ya nini? C'est grave. Tindenga za wana afutaka batu ya PPRD bakende musala te bazwaka nini? Ebiso tozwaka koza wana yango toyebisi mokonzi boye ezala ngonga oyo ekomi ya koyokela lisusu motu te bato nyonso basalaki totipesi bango ta babongola motema lokoli tala courant ndenge ezokende sans côté de bakartier ndenge tozali na bandako courant ezokende ande or limete courant ezalaka kokende te limete soko ezali courant eza 5 mais lelo courant ekomi na délesage na mai nani azosala yango bakabiliste yango tozomona moto azoya kosala akomi IDPS ACP Jacqueline Godina. Très très bon. Papa. Est-ce que IDPS ACP? jamais ACP le roi président soki otiki yoka bien ntango yo oza na distraction mongoli akosala nini Akota. nazoloba ntango biso toza na distraction mongoli asali nini akoti mongona ye akoti akomi kosala ndule nyonso jantini gobile jantini babengela bamusicien papa boye kosala nini puiske tozozela zandu esila yango donc chaque dimanche aja fala fale na IDPS moyena azobenga bakombata oyo baza faible C'est grave. C'est très sérieux. C'est grave. Faut mieux olala nzala ke oya bongo ya ngobila. C'est ça. Maman va sacrifice. Ozoteka parti na bino. C'est grave. Eza woti trahison. C'est grave. C'est grave. Tala lelo. Ngobila akomi alobi seul parti boyoka. Déclaration na lobi ko bata. Toboyi te ozosoutenir chef de l'État. Mais yo ozali gouverneur en fonction. Na kati ya ville province de Kinshasa aussi osali nini po osoutenir chef de l'État. C'est ça. Eza boyi te Ngobila awa asi asali nini nyonso zero zandu yango oyo Marché central. yango nalobi lelo ezali mokolo ya eza mokolo nini fo toloka mokolo tokende zandu Visite. C'est mokolo ça. nini Tomona musala esala. akenda marché alobi ateki marché ali samedi elini tokende na totia semaine prochaine lobi na bayele nini totia mardi prochaine mardi otosala tomona zando yo moko yebela ngai moko na kati te baye kozala en direct drapo ekozala drapo ekozala ke IDPS nazosala biso tokozala système drapo ya mboka eza boyi te Faut tomona musala ngo ya zandu. voilà na moment tozoloba babengi ambassadeur lelo ambassadeur ya nini ya Rwanda masa yaka ote gragara vanda ndenge nini de quel droit bino bokei obengisi M23 ayaw ute ngai te image yango wuti otoyebi ete basi balongoli ekala oyo azala boyi kaka malobi eza ngai te
balobi batoto kangi balobi baza baroi tala lipasa botami me elongesa ndenge moko te yango bato wana azokende azoloba wo balongola état de siège bino bosengi état de siège elonga jamais tozala kotina lifobo okende nango tina badepute et puis soki eloko esalemi yango na 5 chef de l'état il faut changer le système ya état de siège yango soki bachef de quartier ndango bazalaki na est bachef de quartier nyonso civil bazala libanda kotia basoda nakata bamilitaire oye basoda wana adere comme soda na Congo awutaka wapi c'est ça il faut qu'on identifie d'abord bamilitaire eza boyi te na la police puisque awa toza na bacombattant oyo basali service de renseignement eza boyi te dernièrement bacombattant bauti kosilisa INPP bazawa te bazali toza na nyonso bachauffeur mpe oyo bakumbaka motuku meme tracteur bazali baza te bazali eske bino bato bauti INPP bazawa te bazali sikoyo soki moto asilisi asengaa azalama nini sala bazomwaka tuku biaza mokonzi ngonga ekoki bato oyo tozali na bango na coalition opesi ngonga na bango balieme bakoki kolinga koede biso te kona baede biso te ezala osalaki bien ezala osalaki bien te pour permettre ça a travaillé bien tondimie alléluia oyo a travaillé te eza système ya litie voilà litie te lilie te osali bolamu koma yo kozala ministre olobi wo te mpo naza moto abayati oyo balingi badestabilize oza moyibi okolongwa nako yo olobi bazosala mpo basoutenir eloko mosusu nazosenga ministre asala ezali boye badepute likambo ya petit commerce pays nyonso nulle part au monde et puis même awa toboyi teke benye bokotonga chinois bokotonga basupermarché c'est bien bon mais na monde bato wana bapesaka bango mikolo koteka bakobanda dilendi au samedi te oyo bolanda bien makambo tozoloba epuis soki oza étranger kuna bapesaka otanga ya mosala osali okangi biloko otamboli me ngobila apesa baindien atekaka ti dimanche c'est grave epuis 10 minuit epuis siko yoka bien chef de l'état RDC mboka nyonso développement sans social sans économie eza bafoué eza boye te c'est ça c'est ça il faut d'abord économie très bien toyebaka eloko ya économie ezali wapi likambo ya petit commerce ezongela bacongolais de PRD c'est ça c'est ça Mokwa Salamba ouais Mimi nyonso na prison motion adopté mpona nini soki biso tokenda meme poto supermarché meme na Belgique ezala na mikolo bapesaka mpona nini il faut kopesa bakongole oyo baza na baboutique oyo baza na bamagasin ozwata ya bateka économie soki opesa yango baétranger oteki mboka c'est ça benje toboyi bino te mais awa yoka bien ndenge toza boyi benje lingala batangelaka yango na yeni
président. nalobi lingala ya biso bayengi batangela nango wapi na balibane sikoyo bazazwa eloko wana na ambition nini soki tokebi te bato wana na 2050 bango nde bakoya kokoma o biso mpe tovote eza boyi te yebe yango tosengi lwachani eleka alime le père et de mère. comment tozozwa likambo ya petit oyebi ko économie chef d'État eza na makambo mosusu mokonzi akotala te mais ministre lokola ministre ya économie aza ya biso te aza na vision na biso te akoloba esopana nango mokolo ekoya yeyeya C'est ça. eza boyi te balobaka ngo na chilo babitikili tubo C'est ça. C'est ça. nde na lingala elobi ke esopana nango eyekoya ye oyo etali ngai te nde ministre nyonso baministre nyonso oyo batikali baza na système yango toyebisi président ya sénat président ya sénat bayasi lukwebo na lire na yo ozokende yebe biso tomonaka deja mosika bareunion nyonso esalamaka toyebaka yebe nous sommes là comme des communicateurs du chef de l'État et des leaders. Nous ne sommes pas là pour soutenir quelqu'un qui est là pour voler et détruire notre pays. Nous sommes là pour défendre et dénoncer les attitres. Et ça va être, hein? Voilà. Comment Okoya ozo soutenir Moutouo et Batuni, ouais, Thompson. Asie Thompson, il y a décembre, attaqué les Chinois. C'est grave. Chinois, bandi attaqué les cuisses. Mais Chinois, on y est là qui document, il y a qui au foot. Quand il y a Batuni, soit les aboyés. Comme les alliés, puisque Basakana m'a balade, Moutouo bossé sans Ngobila. Ngobila Baengien. Sauf qu'il y a qui marché. Et ça, il y a Joseph Rabin. Vous voyez bien, monter, hein? Biloko wana bakini marché soko moni kaka. Et ça, Joseph Rabin. Non, mon été, hein? Bakosi kaka kini marché, okanisi sokande kaka. Kanambe, Kazembe. Mais bakongoli bazole bate Kabila zonga na ye. Oza frendo. Na super marché wan engagé ba congolais. Kini marché ala ebisi bina sa ya hier. Abomba. Et puis les loto ya koyeba. Égal. Sokande égal et ça ya Olive le. Batuni bango. Yela biso facture. Il y a depuis Bobanda. Mais ça biso ba récit. Bobanda ko fait taxe à l'état. Balobi ba millions de dollars. C'est grave. Balobi avant de travailler, il faut foutre yango. Très bien. Basa égal et salini. Et Kangama. Naza ya koloba lisusu. Chef de l'état. Olobaki likambo ya ba port illégaux. Ba port nyonso oyo ezali l'état yebi yango te. Ezala fermé. Est-ce que bakanga yango? Nani a exécuté eza ministre ya transport? Papa eza nani? Ministre ya transport. Comment est nani? Parlement. Bayebisi ngai information pour oyo nakendelaka matadi ya Zoé Ledia bakangaka yango mais na minute oyo bazosala biloko na clandestin bazozwa biloko bazosala bazofuta yango na yebisi leta bakanga baport nyonso oyo leta yebi yango te ezala C'est ça. ndenge ezalaka bongo yo meka nano kende meme na Chine yo congolais okozwa eloko otie supermarché ozotravaille du jour au jour yona
Mais là où est pas na biso engi azoteka lundi, mardi, mercredi, dimanche 10 €. Férié ezala ye ayebi férié te boni azokanye mbongo yango azofuta na kesi yana biloko wana nde ebumaka mboka. Kabila azwaki ekonomi ya mboka apesa baexpatrie yango mboka na biso asalaka yango na nini po soki bakongole baza na ekonomi na bango na maboko bokobanda kosala po bobundisa ye fome tobanda kolelelela yango lelo nakoyebisa bakongole nyonso boye bientôt tozosala baaction baaction tokosala ekozala baaction oyo tozobenga le peuple d'abord tokobanda badescendre ministre osalite C'est ce qu'il faut faire. DG ya SNL osalite tosali sitting na SNL gouverneur liba c'est ça Jean-Tini Ngobila asalaka nini tokotambola likolo oyo moto ayele uti umuni boy chef de l'état atikalaki bato azaka président moko patient atikalaki bango ta batala koma ngonge ekoki ya nsima motema tosala nini président koyoka na moto mosusu te heureusement faci azongi akiti mokolo faci azokite boye yoko Jean-Tini Ngobila bonjour président yebiseke tikeba kebana ba bonjour na yo traître bato mabe omonaka te faci amoni alobi te ayebisi Ngobila boye keba na yo okanisi nayebi makambo osala te soki ane faci ayebi ke Ngobila aza reveni c'est ça tosengi badepute provinciaux badepute basomala mbongo baswa faire d'argent kokopima esu badepute na lande 23 totala nini badepute totala na lisusu badepute soit faire provinciaux d'argent Ngobila balobelaka ye te balobelaka bagode boy te nayebi te na province ya Kinshasa osi bovota lwa nini c'est ça zéro oyo eye kosoutenir chef de l'état badepute ya provinciaux basi basali eloko zéro eloko te même ya biso ya idp zéro voilà moment tokomi ekomi moment ya réveillez-vous nous devons nous prendre à chaque na kingakati ekita na Feden House ekita bana ezala na bisika nyonso epapanufanga oyo bazoloka mboka na biso ezala na zamba ezala na mai ezala na forêt sacrée kake ya moto akande na zamba ekita etumba abon attendez tozala zuwa wana maboko akobeta chef de tableta maboko mpona commandation Fatibé, jeunes combattants, bonsoir. Donc on partage l'actualité. Donc on a d'abord aussi le plan international. Chers combattants, la Misabino, depuis lobby, gouvernement Italie a utilisé France par rapport à la politique dans le Afrique. A lobby que ceux qui sont en Afrique, les pays africains sont souffrir à cause de la France. Nous avons un lobby baptisé France par rapport à la politique en Afrique. Parce que ceux qui ont les pays, les chers combattants, la France a un contrôle du pays. France a fait souffrir les mukolo lobi nde gouvernement Italie awuti kolobake makambo oyo France ozosala na kati Afrique eza yango te UDPS viva bawuti kokanga mutu moko aza français abandi kozwa ba minduki oyo esalami na 2015 ti 2020 azokenda kwa renforcer Russie na kati ya Russie na yango bakangi ye na minduki ebele na moment oyo parce que États-Unis atindi baservice ya renseignement na ye par rapport
mpona kovérifie bamunition oyo na badrone Russie aza nango nde batrouve ke bakangaki mutu moko oyo azosala baachat ya baarme mpona kotekela Russie batiaki ye maboko. UDPS vivant. Chers combattants, nakoyebisa bino selon États-Unis d'Amérique awuti kopesa Ukraine apesi ye ba drone ya c'est-à-dire drone ya mpona koempêche bamissile ya Russie parce que Russie awuti kotumba entrepôt ya blé ya Ukraine nde omoni États-Unis ntango omoni bongo apesi ye bamatière wana mpona koempêche bamissile na ye. Na mama o cher combattant nazoyebisa bino ke makambo eza koyinda makasi oyeba ke Russie aza na basanction ebele sanction basanctionne ye bauti kosuspendre Russie sur le plan international aza lisusu na G20 te balongoli Russie na G20 nde boyoki président ya Chine asengi ke ifale bazongisa Russie na kati ya G20. Chers combattants, nayebisa bino awa makambo eza koyinda avant nasonga epa na biso wana mboka na biso outi komwana président rwandais akendaki na Union européenne mpona kosenga ete esengeli akota na RDC afrappe RDC akendaki na Union européenne. Union européenne asepelaki te na demande wana mpona nini parce que Kagame akomi komenase biso mais Kagame nazoyebisa ye ke yo Kagame oza na makasi te. UDPS vivant. Chers combattants, avant-hier na butu vers 3h du matin barebele ba M23 bauti kokota na mboka na biso eri bango bakoti population bakonfirme bamoni quelque rwandais na kati ya M23 wana parce que boyeba ke eloko nini esali ke M23 azonga awa. M23 eza créé par Joseph Kabila. M23 eza créé par Paul Kagame. Parce que boyeba ke na moment cher combattant kaka jour o bakangaki aéroport oyo esali pendant 18 ans wana nazoyebisa bino ke matière ezokota lisusu na Rwanda te na yango bomonaki ba rebelle ya M23 bakotaki na kati ya na mboka na biso papa tobetele FARDC na biso maboko makasi. Eza lisusu FARDC ya kalate eza FARDC ya kalate cher combattant na moma oyo FARDC na biso azomata makasi parce que ba localité bastion ya makasi 161 bastion oyo M23 bakenda kobatama na bunker oyo basalaki na bakoline nde omonaki cher combattant affrontement esalami entre FARDC na biso na ba M23 161 récupéré na maboko FARDC pete lisusu maboko mpona koencourager arme parce que boyeba ke lokola commandant suprême chef de l'état commandant suprême aza déterminé mpona kobengana barebele nyonso na yango nde bozomona bandeko na biso baza déterminé mpona kosilisa M23. Chers combattants toujours na kati ya este na biso bauti kokanga mama moko na bamunition ya makasi azokenda kosala vente azotekela barebele bamunition bakangi mama wana mokolo lobi ezalaki procès ya mama wana
Maman wana auti kopesa biso ba révélation concernant ba généraux basana kati armée na biso. Atangi baka colonel Full. De colonel Full oyo basa déjà aux arrêts. Alobi batuni maman wana question. Mais comment ba ministre oyo obimana ba ministre ndenge nini? Expliquer alobi ba tipo ya ba généraux wana bango bakendaka na bitumba bango pe bakotisaka bato wana na kati ya badip na bango po babenda ko renforcer ba rebelle nde mama wana atangi ba colonel Full awa tozoloba bango nyonso mokamata nde mama wana alobi lisusu bamosusu bakimi ele bayoki ke baninga na biso bakoleka na biso batia bango maboko bango mpe tule musasa batie po bakimi nde omoni mama wana bakondana ye parce que procès na ye ezalaki mokolo lobi nde omoni bakangi bagénéraux papa likambo ya kokama mama wana apesi révélation mosusu alobi trahison eza na kati armée bandeko na biso bauti kosilisa formation militaire na kati ya province na biso na Kisangani, merci na Kisangani commandant moko na kati ya FARDC na biso abengi ba rebelle ya M23 po bango baokoka ko bombarder FARDC na biso mais nazo bisa bino ke bandeko na biso na basoda bauti kokufa mama wana pesi ba révélation ebele oyo ba généraux na biso mosusu bazo travailler na ba M23 wana bazo solo cop na bango. Chers combattants, lobby ministre affaires étrangères azalaki a convoqué ambassadeur oyo biso na kati ya Rwanda ayaki pourquoi par rapport ya ba makambo eza na se ya M23 parce que bamoni na sima ya M23 bauti komona ba militaire rwandais parce que boyebe ke chef d'état-major akendaki kuna po ayeba ba ministre oyo ba rwandais bazo utiliser ntango bayoki M23 bazo utiliser ntango ayoki a constater ke ba ministre baza nango eza ba ministre euti na Rwanda UDPS vivant lelo ministre affaires étrangères a convoqué ambassadeur oyo Rwanda awo na mboka na biso auti kobenga ye par rapport ya makambo mais ambassadeur rwandais auti kowanga na lobi ke ayebi ata likambo moko te makambo wana eza ba lesondi UDPS vivant ambongo mukola dimanche chose grave auti koloba maloba moko oyo eza malamu te concernant chef de l'état alobi tostolembi régime oyo badirigeant ya mboka oyo comment que peuple bazo souffrir bango bazo s'occuper na peuple wana te wana ezalaki ambongo na kati ya église mais yo ambongo mikolo nyonso bandimi batiaka mabonza ata mokolo moko otikala kopesa ata mbongo ya 1/10 osi 1/10 wana okaboli yango olobiki lokola peuple bazo souffrir yo moto ya baboto yo moto ya motema malamu yo moto oza na motema ya bondeko mais ozoloba ke badirigeant oyo tozomona ntina na bango te il fallait badégager bandeko na koyebisa bino ke maloba oyo euti na monoko ya mbongo eza maloba euti epa Kabila na mwasi na ye parce que na mama oyo kambongo bakomi na posa ya kosala campagne ya Olive nde agenda na bango nazopesa bino data lelo na mois de juillet bokanga ngo eza na messe noire oyo bakosala na Katanga Olive akozala Kabila akozala tous les Katangais Katumbi bango nyonso ensemble
ya bakatangi ya bakozala kuna po bamemisa mutu na bango me nakoyebisa bango boye boyebake mutu ata moko oyo akobatra foti aza te UDPS vivant cher combattant tozosenga na papa na biso professeur Mbata tokosenga ye boye papa na biso professeur Mbata biso en tant que parlementaire debout bino boza parlementaire assis bosengi na ngai bolongola lowo elobi ke le premier ministre akouta na majorité parlementaire parce que tozomona ntina ya majorité na kati ya parlement te parce que boyebake majorité wana ezoservir ya mboka te bazoservir bapolitike na bango nde na yango tozosenga papa na biso professeur Mbata soki lelo oyo ministre ya économie azosala mabe par rapport ya politique na ye ya parti na bango nde na yango tosengi basala modification lo wana majorité ebanda kozala uniquement mpona mokonzi ya mboka abanda konoma baministre na ndenge na ye ministre ya défense azala mutu chef de l'état makambo o ministre ya étranger affaire étranger aza mutu parti politique ya boye toboyi yango na yango tozosenga na papa na biso o professeur Mbata tosengi modification ya lo elobi ke le premier ministre akouta na majorité parlementaire il fallait lo wana basupprime yango parce que bauti komona cher combattant FCC cache majorité FCC cache balia biso desa ya ofele ao ata avancement moko ya mboka eza te na yango toza kosenga na parlement posala na lombango majorité toboyi ke majorité eza parti boy majorité ensemble ezala chef de l'état UDPS vivant soki bondimi yango bomanifeste bobeta boboko cher combattant tozosenga na commandant suprême Foti Beton azongisa armée oyo bazobenga gendarmerie ezalaki na temps Mobutu armée bazobenga gendarmerie ezalaki sans frontière parce que tozomona la police ezasala mosala kitoko te la police bazosala mosala mabe tokokosenga na Foti Beton azongisela biso gendarmerie parce que na temps Mobutu armée wana ezalaki fort bazokanga soki bamoni mutu bamoni mutu suspect bakangi ya nde soki okei na brasa okokuta gendarmerie eza na brasa UDPS vivant tozosenga lisusu mode destination ya bagouverneur esengeli bachange yango gouverneur bazala nome epa chef de l'état toboyi badepute babanda kovote bagouverneur soki lelo oyo bagouverneur bakomi kosala mabe c'est à cause ya mode ya destination ya bagouverneur wana awa mikolo nyonso gouverneur Jean-Tenu chaque samedi awa 10 000 francs na bato nyonso bazoya na concert awa mikolo nyonso na parti na ye 10 000 wana banda aye awa akomi gouverneur asali soki 2 ans et demi apesa biso bilan na ye zéro gouverneur ya temps de la fin azosala mosala kitoko te na yango tozosenga yi chef asala audit na kati ya assemblée provinciale na kati ya gouvernorat mpona mbongo ya leta ezobima papa tala salite ondire ekomi étage tala salite ekomi lokola étage azosala mosala kitoko te na yango tozosenga gouverneur azala interpellé babengisaka ye UDPS vivant cher combattant nazoyebisa bino ke makambo Fati azosala bato ebele bakoya kokomprendre nsima
parce que ozomona mosusu azoloba tozolia te mpona information na bino mokonzi ya mboka auti kosigne entrée officielle ya biloko ya lufu ekobanda kokota awa soko okei baentrepôt na bango bakomi kosala yango na bafrontiere na biso mpona nini a bientôt okomona biloko lufu ekobanda kotekama awa kaka na prix oyo ya bango awa beta maboko mpona diplomatie ya chef d'etat oyebaka eloko wana ekoempêche Congo futur ekoempêche bamboka ebele oyo bazomatisa biloko awa cher combattant faut-il bato à s'imposer en tant que commandant suprême na moment oyo régie des eaux ezalaki vendu na maboko ya bapaya baétranger mais faut-il à s'imposer à lobby non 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 awa procès ya régie bauti kokata yango nayebisi bino ke régie euti kozonga na maboko na biso ya bakongolais beta chef d'état maboko makasi parce que boyeba ke régie des eaux papa régie des eaux il fallait nalobaka régie il fallait boyeba ke Kabila ayaki kosala business na ye na kati ya mboka na biso ayaki kosala business na ye na kati ya mboka nde nazoyebisa bino ke basupermarché oyo bozomona ebele eza bien privé ya Joseph Kabila jeune combattant nazoyebisa bino ke Fati azosala mosala mama na biso mama Marthe Kasalu tobetela mama Marthe Kasalu maboko makasi auti kosala geste moko geste wana azwi basemoule oyo ye ateli batravailleur ya miba apartage na bango eske eza mabe tobetela mama Marthe Kasalu maboko asali eloko wana bandeko na biso ya miba lokola baza na kati ya ntango ya pasi ndo bomoni mama Marthe Kasalu asali partage na ye ya kozwa semoule ya bilanga na ye mpona kopesa bandeko na biso oyo ya miba udps vivant sike basangani mpona Afghanistan me na kati ya Russie nini ezoleka kuna très cher combattant na kati ya Russie baris balingi lisusu kotinda te basanction économique ekitisi mboka na se bafio nyonso eza na se na aéroport économie rouble ekwei Poutine akomi na makasi na pétrole mais aza na euro na dollar te c'est pourquoi omoni sur le plan économique na Russie barisi bakomi kokima lelo tozodenombre 800 Russes baza déjà na Turquie bamosusu bazokima bakeshi bamosusu bazokende na Turquie bakoti Europe bazokima nini basanction économique baentreprise nyonso ekangi taux de chômage emati na Russie c'est pourquoi omoni Poutine akomi na niveau anjima négociation mais na kati ya négociation nani akobima vainqueur très cher combattant Ukraine nde moto akobima vainqueur parce que Vladimir Zelensky aza clair alobi ata toza état net tozalaka contrôlé na communauté internationale eza kaka ndenge ota azali eloko échange eza te eza kaka ndenge moko les États-Unis bamoni ke baperdre Afghanistan balingi bazwa nde Ukraine c'est pourquoi omoni sikoyo otan nyonso eza mobilisé Europe amobilisé bafrançais bakomi komeka baarme nucléaire nde tozoloba boye elobi Emmanuel Macron bamekaki misile balisika na bango baya komeka mpe misile de croisière na mer Méditerranée Allemagne mpe akei kosomba ba F-16 oyo ekomema baarme nucléaire na États-Unis na 100 milliards de dollars na kobongisa kaka bitumbu. L'Europe prépare la guerre, les États-Unis préparent la guerre, mais Poutine y a une de négociation. Donc la Chine aussi prépare la guerre. La Corée du Nord prépare la guerre. Très bien. Mais maintenant l'Afrique
l'Afrique, biso totali bango, toza na yelo côté, ba observateur. Soit toza sima États-Unis, soit toza landirisi. Les dictateurs, sima ya Russie, les démocrates, sima ya américains. L'Afrique, spectateur. C'est pourquoi au Moni, les Américains, basi ba benji pare ya kato, ba keyi mbala moko na Venezuela, ba négocier déjà, bazo utiliser pétrole ya Venezuela, gaz ya Venezuela, bango, crise ya Russie, ya pétrole na Venezuela, et zo de bela bango eloko ata muke te. L'administration Biden est claire, kuna tout tour, mais pour l'Afrique et l'Europe, nde bisika makambo eza. L'ande Emmanuel Macron alobaki yango. La crise en Europe est comme il se manifester. Ceux qui ont commis na me, des Européens bakokufa bakosila. Parce que sans bonbon ya gaz, Européens bakokufa. Oko vivre na Europe ate. Mais gaz et utaka kaka na ici. C'est pourquoi au Moni, Israël a déjà ayébisi l'administration Biden. Il faut un moyen de côté de gaz en Europe à travers la Turquie. Mais à 3 millions, il y a 15 ans, il y a côté et ça le quoi 40 millions, il y a récité. Nde au Moni tozo kende. Moi à Kalimi ezali pour aller na Ukraine, bombardement massacité qui n'est ezali. Mais to yebite na minuit parce que négociation est simbité. Poutine a yé kotanga ba fait akangeli ministre na ya affaires étrangères. Alobi na yeba kosi yo sasoba ndenge ba komi boy elingi ko lobaka ka wota onjimi biloko alukuta il faut na analyser encore nan pona nan chimbake totika Ukraine. Alors ceux qui ont commis les lois na minuit et qui ont commis lobby et to lobby que Poutine réellement onjimi négociation. Mais kaka la kacha Europe la France makambo pe ezoyinda kuna na ndenge nini tokomi komona ke na bakandidature nde ezokende Emmanuel Macron en santé mais tikali des semaines bakende na élection mais ntango bakokende na élection kaka Macron moto akobima parce que na sondage aza déjà en tête makasi na Israël lelo bapalestinien babeti missile antimissile babomi 5 écoliers barenverse hôtel moko na école moko na kati ya Israël. C'est pourquoi au Moni, président israélien Isaac Herzog abenki président palestinien Mamadou Abbas ayebisi boy awa bozo attaquer tant Israël a attaqué pour le battre naza agent ya terrorisme. Très chers combattants kaka na États-Unis na Nicaragua dictateur munene ya Onjira ye na minito bazo extrader ye na États-Unis azalaka na tango Trump ye akanga ba américain mibale abetisa bango masasi ke baza ba mercenaire nde tozolo baboy un ex-président akangami akende kosamba na Guantanamo na États-Unis na lumbangu na kosi na Afrique. Il faut y baboy na Tchad très cher combattant négociation tchadien ezokoba entre pouvoir na ba opposant armé bayokani basa la transition na un premier ministre net mais transition et kozala il y a une année et 6 mois après bakei na élection na Nigeria kuna rébellion etomboki na frontière ya Nigeria bajadiste batakaki mais ba force régulière et résister ezongisi bango na Burkina Faso na Mali na Guinée bango baza sous pression ya CEDEAO. Il faut basalisa bango nyonso ba élection batia ba premier ministre civil na Centrafrique kuna dialogue esalami mais pesi acitoadera mandat mosusu ya kokoma kaka chef de l'État. Donc dialogue esalami eza dialogue ya tina te président a dribblé bango na Afrique du Sud kuna migration oyo bazobundisa ba étranger ezokoma tous les étrangers na mouvement oyo ya chômage Afrique du Sud. Il faut libérer Baken bazo continuer kaka la manifestation chaque nuit bazo yemba contre les étrangers. La République démocratique du Congo, très chers combattants, il faut yemba boy Mokozamboka anjimi lelo Congo ekende kokota na CEAE eliki kolobani communauté des États de l'Afrique économique de l'Est. Pourquoi
tokei kokota kuna mpona tocircule librement basupprime barrière douanière basupprime badouane tozwa bavisa na facilité nyonso mais na mutualisation de force FRDC esi mutualise na bango mpona kolanda ba ADF bakodeko na ba M23 nyonso kaka na niveau ya RDC ntango mokonzi azokende kuna awa na Assemblée nationale Jean-Marie Kalumba ye akolungwa na gouvernement mpona nini parce que ye aza un ministre en tintin c'est un farceur alelo akoki convaincre badepute te na ndenge biloko ezomata tala ata alobi ke c'est parce que eza mpona kele ya Ukraine na Russie mais depuis bonana oyo promettre biso tomona basoso te tomona bato mosona te bapri gouvernement tio tomona yango te ye il faut adémissionner malgré akomi kokosa ke motion euti na bano député eza babiso bato tozoloba boye azoloba ke toinfluence motion na ye te monsieur le ministre motion euti na badéputé parce que baza barepresentant ya peuple bamoni ke ozosala eloko te kaka na niveau wana na ministère de l'intérieur Daniel Assel mpe lelo azalaki liboso ya assemblée ye mpe arépondre insécurité na menace ya bagouverneur na nini sûreté de l'état bango mibale na séance avenir il faut bakende na insécurité ya mboka très cher combattant tozokamwa na kozala mpe malembe na koloba eza na biloko oyo esalami na Cisjordanie entre mokonzi ya mboka na président rwandais Paul Kagame ntango bakei bafandi na mesa ya négociation oyo azalaki médiateur roi ya Cisjordanie Kagame abimisi accord de Lemera atie na mesa alobi na mokonzi ya mboka boye accord oyo eboma muzee Laurent Désiré Kabila accord oyo Joseph Kabila atosi yango na ndenge nini atielaki biso baminere atikaki tozwa c'est pourquoi totiaki baréoport na baprovince nyonso de l'est tobandaki kokumba baminere ndenge tolingaki banda yo oye obotoli baréoport obotoli baminere nyonso Rwanda ekomi na crise accord de Lemera ekufi ngai nazoyebisa yo na malembe zongisa accord de Lemera réponse ya mokonzi ya mboka ezalaki ya mayele makasi Tshisekedi atiki ye bongo te Félix Antoine alobi na ye vis-à-vis alobi na ye boye banda lelo ti lobi ti Yesu Kristo akoya bosana accord de Lemera tokotikele koaplike ngo na Congo. Amen. Bravo. Parce que accord de Lemera elingi koloba ke totika de 0 km à 500 km tope sur Rwanda, c'est-à-dire Bukavu ekomi ya Rwanda, Goma eza ya Rwanda, Plateau de Minembwe ya Rwanda, Kibumba ya Rwanda, Fizi ya Rwanda, Bushomba ya Rwanda, Rutshuri ya Rwanda. Alors c'est pourquoi omoni tolobi na ye tokonjima yango ata muke te, mais mpona répondre biso abanji bitumba nini lobi na minuit abanji bitumba na ye nsima ya M23 zoka armée rwandaise babotoli 4 mboka FRDC a répliqué azongisi bango lelo basa na mboka moko me na bitumba ya lelo na Tongo FRDC azwi Rumangabo babomi hélicoptère moko ya MONUSCO oyo ba M23 batumbi yango lelo na Tongo bakalisine yango na kati ezalaki na 8 personnes, 2 Russes, 2 Pakistanais, 4 Ukrainiens na 2 Vietnamiens bango nyonso bakufi hélicoptère moko ekei kokweya na kati ya Ituri. C'est pourquoi omoni FRDC azo attaqué soki tokomi lobi bazwi mboka wana ya Bushomba lobi kuna chanzo M23 tokolanda bango tina Kiseni na Rwanda. Desimo tokotuna Kagame, monsieur pourquoi oyaka kota na mboka na biso turoi FRDC Constantin Matelema konsa militaire na félicité yo parce que lobi que
1 cm ya Congo te ekotikala na maboko ya Rwanda kota pe na Kiseni Kagame pe mwana FARDC na kati ya Rwanda wow wana yeba ke oluka bitumba ezalaka mabe lelo Poutine ye wana akomi kosenga négociation bitumba soki oluki yango il faut osala makasi ya kolonga me Kagame oluki bitumba ye moko aza makasi kaka na sécurité nazongi na Kinshasa mpona koyebisa yo ke bana oyo tobengaka bakuluni bakangami ebele semaine oyo commandant ya Kanyamaka CC aza Jean-Pierre Kasongo déjà aza déjà na liboke munene ya 5000 kuluni oyo nyonso bakangisaki yango ya Makala ya Kisenso ya Sele na ya Linkora na ya Kombe na ya Bandal azokende na bango semaine prochaine na Kanyamaka CC parce que alobi babakisili ye lisusu baterritoire mosusu Kanyamaka CC kaka te akomi na ngambo kuna mpe mokonzi ya mboka alobi lokola eza mosala malamu soki lisusu kontinue mosala na yo me bakulu na yango mpe ntango bakokoma bato ya misala esili lokola tokomi kozala atake na Rwanda bakozongela arme ande elingi koloba boyi nanga na yo tose prépare mpona kokota parce que tant que toza na richesse na Congo tokozala na kimia na Rwanda te na Burundi te na Uganda te na Tanzania te il faut kokota na armée mpona kosauve République démocratique parce que Kagame aza ye moko te nsima na ye tala bapuissance ebele France eza na nsima Belgique eza na nsima Italie eza na nsima Allemagne eza na nsima Europe mobimba baza na nsima me bazosala hypocrisie ya kobanga États-Unis elingi koloba Congolais il faut zonga alors mpona oyo etali élection ya 2023 nazokende kosilisa na élection ya 2023 tokokende na suka na Sansani kajima epesi calendrier ya élection ekosalama Gracias.